Kinshasa ebengisi ba diplomates na yango batindama na Rwanda kozongisama na mboka nsima na bitumba biye bizali kongala makasi na est ya rdc kati na mampinga ma rdc FARDC na batomboki ba M23 baye bapesami maboko na Rwanda. Na ngambo na yango, Kigali epameli nde Monusco misala mya ONU na Ekolo Congo democratique mpo na maloba ma yango kosenga bozongeli masolo na lombango mpo na koluka eyano ya kimia. Ministre bapaya ya rdc atindaki mokanda na ambassade ya rdc na Kigali o'mokolo mwa mosala mitano mpo na kosenga bolongwi ya ba diplomates na yango. Apesaki ndimbola mosusu te. Union africaine esengi botelemisi bitumba. Basoda ba bikolo bya bapaya 13, kati na bango basoda ba kimia ya Monusco, bakufi mikolo miye na bitumba. Bitumba bizalaki o'mokolo mwa mposo nzinga nzinga na Sake, na pene na kilometre 20 na engumba Goma, kolanda bayi bokengi. Conseil ya securite ya ONU ekozala na likita lya mbalakaka o'mokolo mwa eyenga. Monusco esakolaki o'mokolo mwa mosala mitano moleki ete etindaki ba unites yango ya makasi mpe ekundolaki mbela ya ONU ete bayi M23 batika bitumba na kozela te. Elendisaki ngambo inso kozongela na lombango masolo ya solo na ntina ya eyano ekoumela mpe ya suka na bitumba biye bitindi bavandi mingi kokima mpe kobika na mpasi mingi. Molobeli ya mbulamatari ya Rwanda Yolande Makolo akomaki na ngambo na ye na X kaka mokolo mwa yango ete mbela ya Monusco ezali kotungisa mpe esengeli kopamelama. Mpo na ye, maloba maye mazali na esika te. Yolande Makolo abakisaki ete masolo kati na mbulamatari ya rdc na batomboki ba M23 baye bazali ya lisanga ya baye bazali ko baye bazali na lisanga to baye bazali na lis baye bazali baye bazali na lisanga to kabila baye bazali kolela mpe konyokwama mbala na mbala mazali eyano na matata maye. Bitumba na M23 batomboki baye bazali mingi nde ba Tutsi baye bapesami maboko na motango ya basoda ya Rwanda kati na 3000 na 4000 kolanda Monusco na mampinga ma rdc biwumeli koleka mibu 3 mpe bikomisa makasi nkokoso ya kobika ya bato eye ekoma na monyele ya Ekolo Congo democratique. Ekolo Congo democratique efundaka Rwanda koluka na lisungi ya mangomba mingi ya bayi basimba mandoki lokola M23 koluka kozwa bomengo ya mabele ma est ya ekolo eye. Kigali ewanganaka ete mampinga ma yango mazali na ba M23 na Nord Kivu. Yolande Makolo azalaki molobeli ya president Paul Kagame ya Rwanda mpe akoma molobeli ya mbulamatari ya ekolo eye. Mbala na mbala apamelaka bayi opposition ya Rwanda kokabolana na kolanda Kabila mpe kozala na mayele ya bobomi monene to ya genocide.